Mbote Colonel Odombo. Oui, mbote ndeko. Colonel Odombo, tozio na lombangu nyonso parce que situation est grave, situation est très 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 grave. Na mboka makambo eza penza ya kobeba, bato bazo kokufaka mikolo nyonso, touti komona na beni ndenge bazo boma batu. Mais tozomona en même temps na ba réseaux sociaux règlement de compte entre batu oyo bazo ko défendre Félix Tshilombo qui s'est fait appeler Tshisekedi contre Batuya Soriano qui s'est fait appeler Moïse Katumbi. Batindeli biso élément moko audio et belé tozu yango tozo kana kati ndeko na yo Bokechu azoko benga Soriano ndeko Moïse pe azosenga mbongo na kati ya élément wana. To yebi ke yo na ye bobebana pona ba situation pona makambo aboye. To yebi pe ke yo o dénonça ye déjà. Alors na kati ya ba réseaux sociaux, na kati ya résistance, na kati ya combat, bato bakomi na distraction ya kolobela makambo yo. Bato bayimba yeba, babengi biso, to luka yo mbangu mbangu, oyebisa biso o recadrer opinion, likambu nini ezokoleka na kati wana, problème yango eza nini po lelo ekotisa bato na kati ya distraction oyo bato bakoti nango. Ba Congolais, baza na posa bayoka yo, yango toluki yo na mbangu nyonso, merci pour la disponibilité na yo, merci pour na temps na yo. Yebisa biso Colonel Odombo, makanisi na yo pe makanisi ya CCDP pour na likambu oyo, élément tozui na ba réseaux sociaux, Bokechu azako senga aide mbongo epa ya ndeko Soriano oyo azoko mibenga Moïse Katumbi. Malobomboka yo Colonel Odombo. Ok, merci beaucoup na ba question na ndenge pour lukinga. Omoni problème toza nango sikoyo to se retrouver na ba aventurier belé, na ba mendiant belé, oyo ba se déguisaki comme soi-disant ki bazo bundela mboka. Et maintenant, peuple congolais aza un peu embourbé na batuluko la bango. Tomoni deux camps oyo bazo sala ba règlement de compte na ba réseaux sociaux. Et biloko wana sikoyo bandi ko affecter ba congolais oyo baza un peu fragile na kacha makambo oyo to sala. Komona lelo batak wana na moni ba fanatique ya Tshilombo Félix ba ye bazo régler ba compte na bango na camp ya bato Soriano Moncho alias Moïse Katumbi. Tomoni ndenge batu ya Félix ba fanatique wana ya Félix oyo balobi ke non bango batu ba blanchir Moncho Soriano. Bango batu basali ke Kalombo pe akoma opposant. Nga eloko moko na koyebisa bandeko wana o baza na UDPS. Bota la UDPS na bino ndenge nini et déstabiliser ba Congolais et désorienter ba Congolais na kati ya itumba o tozobunda pona mboka. Soriano au moment qu'il azalaka gouverneur na province ya Katanga. Bino moko UDPS El Famille bosala article contre ye boloba ki azali zambien. Boloba yango ki aye na mission ya kopie Katanga. Bosala yango. Tout d'un coup, tomoni mbala moko Moncho Soriano a commis proche ya famille Tshisekedi. To yebite par quel miracle o salaki ki ba comme ensemble na yebite s'occuper Soriano ye pas alaka na idéologie état des droits tous les peuples d'abord. Non. Ils alaki corruption à corrompre famille Tshisekedi ba faire passer ye pas ba Congolais comme opposant. Na ba Kalombo oyo bino bo blanchir bino mo bozo reconnaître que grâce na bino de bo blanchir ba criminel de guerre ba criminel économique wana. Toye kozonga pe toye komona kotoyo ya ndeko Bokechu. Ndeko Bokechu depuis 2012. Bokechu abandaki kosala isusu kombate pona kobundela mboka. Bokechu abandaki kosala komba ya matolo. Raison pour laquelle bomona ki ngai na ye ezalaki guerre. Mais problème na ye ayebi komi se victimiser pe ayebi ndenge nini akoki ko diaboliser yo. Yo bimi démon ya bimi ange. Wana eza bulo Bokechu azalaka nango. Comment na Bokechu makambo azo salelo azo senga Soriano mbongo batie na audio. Mais asala ka ona petit fali. Abanda makambo wana kala. Asala yango na kanyama. Abanda makambo wana kala. Eloko ngai na koloba boye. Comment na babiloko wana ça me fait mal comment na biloko wana oyo ezobima na ba réseaux sociaux. Ba Congolais belé oyo bazali focaliser oyo bazo landa idéologie ya résistance. Bazo comme un peu perdu na ba comportement loko ya ba Bokechu. Parce que bazo mona ke Bokechu aza na ye mendiant, Bokechu aza na ye mutu alolombo oyo loba bango ba mongo, au moment aza ko se comporter ni wana eza ko affecter bato mingi.
ngai eloko na koloba biloko wana bango bazosala distraction na bango bazala nango na kati ya ba réseaux sociaux ezali nango mpona intérêt ya Congo te ni na kanya Chilombo ni na kanya Soriano Bokechu tango Soriano abumaka ba adepte ya Mukungubile na Lubumbashi yo zalaka na langage nini contre Soriano 21 combattants oyo barefulaka na Afrique du Sud oyo bakitaka na Lubumbashi oyo Soriano afretaka vol ekendo zwa bango bandeko wana bakenda wapi Soriano lelo ko mobenga ndeko na yo yango no moni ndenge balobaka na lopoto laisser le temps au temps au fur et à mesure moto nyonso to comprendre ngai loka na koyebisa ba Congolais bato bazo ba fanatique ya Chilombo oyo bazo ya komonisa ba Congolais ke Chilombo aza moto malamu Chilombo azo bundela mboka bandeko na ngabota la parcours ya moto na bino bo soutenir Chilombo akeneki na Ibizat na Venus biso toloba yango to lakisi ke bazali en connivence na mona ndeke na Ibiza na Venus baki kozwa mbongo mais Chilombo aleka devant tout le monde abiki ya kenda même pas kuna ma mandata moto te tango pression ye vérité bimi na miso bato Chilombo aleki alobi ke wi bakendaki na Ibiza tout le monde Chilombo pareil alobi ke non ye ba votaki na bato na kabe ya kamwanga alobaki ki azwaka na mbongo parlement te tout un coup Chilombo aye ko apparaître andimi azwaka mbongo mais bandeko ba grande ligne nyonso ya corruption ya trahison ya Tshisekedi izomona na miso ba Congolais nyonso problème ezali wana nde il faut ba se taire tous les deux camps d'ailleurs bino bato ya IDPS bino ba fanatique bozala déjà une infraction grave bozui ba criminel de guerre ba criminel économique bo blanchir bango bino mo bozo reconnaître ango bozui combat ya résistance bo désorienter ango pour na la faveur ya famille Tshisekedi to ye kota Bokechu chaque fois soki bomoni Bokechu azo sala vidéo ya lati teni là bakotinda ya kofinga mais Bokechu soka lati costume ayaka na vidéo ya kobeta matolo na ya koflatter Bokechu mwasi ya Soriano bande kotinda ya finga kabisoti ba pesa ye ba 500 ba 300 ba 400 euros ezo ta Lubumbashi po aleka na vidéo afinga angana missionnaire ngwanda biloko oyo na lobela ngo Bokechu en 2014 na mois d'avril eloko na zoloba ngando na Londres soka kolandanga koyoka Placide koyoka Arimo Kiazalaki Eugène Kanga Zalaki Didier ici Azalaki Mokendi même à Londres à Kufawana Yipa Zalaki to zalaka ebele Bokechu azoka salle na Belgique na 2014 na mois d'avril na salle on atanga zoka mbongo yutaka wapi eloko ni sala kengane to sona na kati ya salle parce que Bokechu bato ba pesa ke mbongo ba ebisi a s'autoproclamer leader ba combattant tant on a eu fuite d'information wana Bokechu asali ba appel na ye pour na jour wana tokutana a tient na porte droit d'entrée 20 euros mbongo ne utaka wapi tant on a komi na kati ya salle bato pe ba futi ba mbongo na ba kotaki na moni Bokechu na kati ya salle na tuni Bokechu na loué salle oyo po biso to ya Bokechu mbala moko présenter nga juif moko azalaki colossal bande ko bongisa ba singa courant abengi juif wana présenter nga ki juif wana zande konaye et pardon pas de konaye aza beau frère a comme si juif beau frère na tuni juif aza beau frère non depuis quand haute aza beau frère et si les juifs tanga ki nga na ye komona juif wana ke na toilette na landi na toilette na tuni na bi salo eza malamu ndemo pesi son gratuit et puis non na pesi non gratuité ndeko na bino na nde muta loué ngo palanga na pesa ki parce que asombi mu na place ya bato alelo nde na pesa ki sale na tuni ya jour na combien a ebisinga prix na tuni na bon prix on anda futi na salle ngabi andimi oui tant on a bimi na toilette na ki na salle na tuni Bokechu yo juif salo eza ya ofelete juif na ba pe opesa ki mbongo Bokechu bando silika na tuni zo silika pourquoi yebisanga tango mata na podium okoloba nini discours neza nini Bokechu abe ono okara na loba kuno koyoka ngabi non nazana besoin na beloko ni zoloba parce que j'ai été déjà informé mission ni ba pesier pour s'autoproclamer leader ba combattant devant tout le monde et ba tout ni na ba tona est-ce qu'on maîtriser au don abi oui na on maîtriser au don na isi Bokechu na beloko loba na kacha ya podium soko mati Bokechu bando lia munoko na vandi calme na moni coup de fil téléphone nga na poche leli na yamba boy mutazali banda azobenga ngabi ke non mutu na somo azana kati amoni yona Bokechu bozo discuter ngana bi non c'est pas vrai abi oui a décrit na ndenge na l'attaque tango Bokechu matil ko la podium maloba o baloba ki na ya loba tellement comprendre ki na yeba makambazo sala Bokechu comme pesa ba verset biblique akomo tanga ba komba ba Josué akomo tanga ba komba ba Aaron est-ce que Bokechu asala ke loko na pona intérêt mboka non et biloko wana nyonso tango to komi na suka ya événement jour wana ngana claquer porte na kei Placide de Jésus oyo aza na Hollande
azo benga nga na téléphone abi, il fallait que la tosa la photo à famille. Na ebishi place de nga na koko vanda te na place Bourgeois, na place trahison zali, na s'afficher na photo à famille. Non. Place da tuninga, pourquoi nga na tuni abi, muto azo ki sala na boyebi. Bino boye ko kota na place boyebi muto na makolote. Kala mingi ta na tuko sola na Christian Bola. Na tuna Christian Bola question. Na bi oyebi na 2014 na mois d'avril. Pourquoi nga na boketu to discutaka? Saluano bino bokenda ko kota bo sala réunion. Yoko tozaki modérateur. Boyebi place mbongo utaki. Abandi ko kamwa bi unga pe na place mbongo utete mais a comment boyebi place mbongo utete mais bo participer na loko wana. Donc biloko ebele oyo ngai na garçon na boketu zaki guerre. Zaki biloko oyo. Donc pour ko éclaircir ba congolais, ba polémique ya dekawana ezali pour l'intérêt à Congo te ni ya combat la biso to sala. Donc ezali ba règlement des comptes na bango et là ils ont différencié bango. Chilombo azali joueur professionnel na Lokuta na Moyibi na zo sa na CC, Boketu azali joueur amateur na Lokuta pe na Moyibi na zo sa na CC. Donc cela veut dire Boketu il faut assez taire na ba vidéo na ye o aza ko distraire ba congolais. Et le Congo pe na ko senga na ba congolais. Tellement boloba ke Boketu azo si sa mino stress na makambo na ye po bo mesana ko seka, c'est mieux bo seka na domaine mususu ke bo seka na makambo yo makila ba congolais zotanga. Boketu Soriano azo tongilenda kuna Kinshasa na ebite tango selenge sila parce qu'ils aki chantier. Donc ce qui azo continuer ko sa ba aventure na ye mais asala yango na kombo a Congo te. Akende ko sala muna bandenge ne mususu. Tambo on est comme on a ke Boketu abandaki chaque fois ko finga ka wera na jibe. Na komeka ko expliquer bino conflit na bango utawa pilelo. Boketu na 2002 azalaki général d'Abira à Brazzaville alingaka produire na production na bango selon ba contrat na bango nde ba signaki wera na jibe ba ye ko yebisa d'Abira ba yebisi d'Abira ke non Boketu azalaki sur na succès te asila na isoko pese mbongo ebele yom to sala perte d'Abira yebisi Boketu abino wera na jibe ba yebisa il faut to rectifier contrat ba rectifier contrat ne côté Boketu kanda na ebanda ya wera na jibe lokwa wera na jibe bazaka na ba succès na bango azoko ka kwataki bango te aye ko régler ba compte yena bango na makamba komba oyo mais zaki na rapport te biso ba résistance soki to bundisaka wera na jibe parce que po ba teka mboka bandima ko kende ko lenche ba boti ya mona wana Rwanda mais eza na rapport te ke biso to bundisa mo pour ba règlement des comptes Boketu wana soko zaka na Kinshasa angaza la parmi bato ba ngaba yembela kanambe angaza parmi muto alinga kaza la pe na télévision ko kumisa kanambe ko sala kinchalelo do batika ko distraire ba congolais. Et surtout Boketu, et surtout nos fanatiques, il y a Félix, parce que Bomoni IDPS ndenge est embrouillé ba Congolais, Bomoni IDPS ndenge bazo kende zigzag, Tomoni Chilomba uti na Uganda, photo na kanga ki yangwana tout autour de nous sur les Rwandais. Donc jamais Congo cause à la COP naïe, tout cause à la fonds de commerce, tout entreprise moko privé tatana etiki la kira sakanarango. Et Boketu aussi si pareil. Jamais ko commissaire Congo le quoi COP naïe, le lombo ndenge bamba mongo balobaka, akuma kulila na sibanango. Mais ça c'est la honte. Tomoni na makamba fali, c'est toujours Boketu. A s'afficher na bateau, ba beti même bande qu'on a vu sur tout bundaka na bango. Et lelo audio na yezo bima, toujours azo ki ndeko benga Soriano ndeko na ye. Yo zoro ba keno ozo soutenir Soriano pona alongola ba Moïse Katumbi, ba Moïse Nyarugabo, ba Zera Ruberwa. Mais mutoza avocat ya Soriano. Eza Ruberwa. Ruberwa nde asokipaka na babiloko nyoso Soriano tika na Congo. Est-ce que Soriano a un problème na ba Rwanda? D'ailleurs, moi si à Soriano, ou balala kana mbetu moko balamuka kana ensemble aza rwandaise. Yo za si vraiment yo Boketu. Soriano akoki ko yina moi si na Karini na yo ya rwandaise ka pona intérêt na Boketu. Yo kalisi Soriano akoki ko yina Moïse Nyarugabo, to Azera Ruberwa, to Hippolyte Kanambe pona intérêt na Boketu. Dido nga imbaka nzembo moko alobike mobini ya zoba bakofuta ekwanga pamba posanga eloko olia nango. Effectivement, Boketu aza mobini ya zoba. Et Boketu aza pe mbongo mabende. Mbongo mabende ezaka makelele mingi meza valera moke. Chilombo azali mbongo ya ba pièce te, azali mbongo ya papier. Parce que Chilombo kop ne azo saka na ba Rwanda, azo tongola bandaka azo voyager, azo tamboné partout, azani à l'aise, azana vie à luxe. D'ailleurs yo moko lo ba sala ka kop na ye. Et Boketu pe mbongo mabende no babo supesa ye, ona mama miette babo akilaka ye. Ya onde bazo distraire ba congolais. Et désormais ba congolais balanda so ba kote so na jia bato wana te. Naka ya Chilombo, naka ya Soriano ya boba Boketu wana. Tout bazo même peuple congolais na kati ya distraction. Donc c'est sur la table biloko wana te. Ngala bande ko yesa no ke Boketu azo jouer ba double G, Boketu azo senga mbongo, Boketu azo saka ba aventure na ye. Bobanda ko douter nango. Mais lelo eza nango à la portée de tout le monde. Et maintenant il faut siko to zo Boketu to tient quoi? Il faut oublier no mon garçon wana parce que embrouiller combat oyo trop. Les mêmes Boketu ko sala vidéo lelo a fingi motu, lobi Boketu ya dira sengi motu partons, aza ko embrouiller ba congolais. Peuple congolais a besoin biloko wana te lelo. Et toujours mon pareil na bata Chilombo.
Bino olebo soutenir mboka. Olebo zala fanatique ya mabele, boza fanatique ya individu. Bomo na place nini Chilombo azo mema bino. Donc, nazo senga na bandeko oyo bazo tindela nga ba video na inbox. En tout cas, ça suffit naza iso na besoin et ya ibelete parce que bo tindelinga ngo mo ba 50 vidéo na inbox abokechu buzo ba bokechu tanga zo kende ko mandicité pa ya Soriano. Na lingi so ngote. Et le kozali wana na ba fanatique ya IDPS, na bato bazana kati ya Soriano, et ça ba règlement de compte de bango privé, ça n'a rien à voir na dossier ya makambo ya mboka. Parce que jamais muturuko la Soriano ako linga libération mboka wana isalama mboka zonga na maboka ba congolais. Donc bino bato ya IDPS, boye ba ke lokola bo blanchir ba criminel ya mboka wana. Bo blanchir ba criminel de guerre, ba criminel économique, lobby boko samba pona biloko wana. Parce que obino bo sali, ça c'est la haute trahison. Et boke tu yo pe logo so continuer ba double na wana. Yeba yango ke il faut o se tel na ba vidéo na wana pam pam ba wana o koma aussi ça ba congolais ba stress. Tout ça son ata wana te boke tu. Et là, on a lo baka yango wana, bandeko bozo tindela nga ba vidéo wana, en tout cas il faut bosser pour naza na besoin na sauter. Là trop c'est trop. Na lingi sauter. Message na zaki na ngona pourquoi lelo yango. Alors colonel Dombo tozaka na iloko moka muke soki possibilité zali tango na biso pe kokyo bakisa biso question kaka ya muke. Bato oyo obengi bango bata IDPS oyo bazo sala combat na bango na Chilombo bazo trahir mais au moins était que boke tu peux à trahir lutte. Toyoka kiyo lisusu na élément moko bosala ki na journaliste moko atuna kiyo est-ce que soki lelo bandeko wana balobi bosangana lisusu okosangana bango to okosangana bango te to pesi yo raison tango lobai ke mutu soka si a changé discours na ye na makambu oyo ya bitumba oyo tozobundela mboka tokoki jamais lisusu kosangana ye na ye te mais même si topesa ye ata mwa bénéfice ya doute il faut azala na suka penza azala te esika makambo et ya mala ya malunga ezosala mapo que pamba te akoki lisusu ko trahir. Ensuite deuxième sous-question ezali batu ya Chilombo na batu ya Soriano bango bazobunda entre bango ba fanatique mais toyoka Chilombo qui se fait appeler Tshisekedi na meeting na Sainte-Thérèse Abaki je pense ce qui mémoire eza malamo que Moïse a ndeko na ye baza en bon terme Moïse aza mutema malamu Moïse c'est un garçon bien après nini na bango ya pasi na yo pasi na ngai Moïse peut totika koyoka ete a critiquer Félix ou bien a attaquer Félix donc ba leader bango na bango Chilombo na Soriano baza en bon terme mais okoki ko expliquer combat oyo règlement de compte oyo entre ba fanatique ndenge nini au moins teke bazoko embrouiller biso bazoko jouer na ba jeune na bango pour ba congolais ba longwa na lutte ba makanisa bango lieza na bituma oyo na mboka bandeko bazokufa ba congolais bakota na kati ya distraction olobini nde colonel Dombo. Bon omoni problème ezali wana Chilombo azali joueur abetaka makolo nyonso azolia na kan ya barwandi bazo utiliser ye parce que il faut ba utiliser nde bazo continuer ko utiliser wana Soriano azokoka ko attaquer Chilombo directement te parce que ba dossier ya Soriano oyo baza nango soki ba meki ko brandir yango na ba réseaux sociaux et ko coûter Soriano cher parce que makambo oyo biso tolobaka ndenge tolobaka ki azo collaborer de tolobaka aza mopaya IDPS pe aloba yango asala même article donc problème na nga na koyebisa ba congolais na kati ya ba dispute oyo na kati ya ba makambo ezo sala mawana intérêt ya Congo eza na kati te donc iloko ba congolais ba kozala nango ba plonger na kati ya distraction wana te donc iloko pe na koyebisa boketu il faut accepter misala na ye monani oyo nga na bandai koyebisa ye na 2014 na yebisaka ye boy makambo ozo sala ata ozo sala na molili meza na jour ba congolais ba koyeba on pe ko bima na poisa na loba na elika mwana devant pasteur Bobo devant pasteur Bobo et devant Katumbai au Allemagne donc le loto komi na point wana eloko ngala ko yisa ba congolais ka kizali ba kota na kati ya distraction wana te Félix ausa kop na ye o ndenge papa na ya tikela kaye boketu pa mona ki ke lokola na Swede azaki incapable ya osomba même mabele même ko tonganda ku amoni ki a profiter na kati ya makambo ya loba ka yo ko bundela mboka a continuer ba aventure na ye mais biso to continuer chemin na biso ti to libérer mboka soki na lobaki ke moto déjà trahi beaucoup kozongi ça été raison pour laquelle ba palestinais ba limbisa ka traité qui a trahi trahira toujours tant na yoka ba congolais bazana na langage o singa famille benda la mikata na raté ngana posa ka bango question mende singa na biso na yezaka ya ko benda mikata nité
Comment bino bozo inamène de makasi, mais ba traître lokola ba chilombo, lokola ba bokechu bozo tikela bango temps. Kolabo ya mokena ya monene azalaka te. Mutu nyonso azo jouer rôle ya kotrahir mboka, aza toujours traître. C'est ça la différence au ba congolais ba yebaka te. Donc, et le Congo na ko ba congolais, distraction à bokechu déjà bo comprendre bokechu qui est bokechu ba génie na salaka et chilombo pe makambo ya zo sala. D'ailleurs ba fanatique ni bazo continuer ko za ba fanatique pour rien. Félix yé aza ko s'enrichir na ndenge na ye. Problème on a, biso tolingi est affecté ba congolais te, base à la perdite, na kati ya etumba o tozalango en face à bapaya. Nde omoni na meki ko intervenir na situation ya ba audio nous autres dans les réseaux sociaux. C'est ça. Merci colonel Elombo, merci pour Nathan Ayo, tu es bien na makambo bela ko sala. Alors bande ko balandi boyoki mutu na mutu ami pesa opinion na ye, mutu na mutu ayeba eloko nini oyo eza important, mboka nde eza important. To se focaliser na itumba oyo ya libération. Merci min colonel Elombo, dimanche malam. OK, merci beaucoup. Ciao ciao. Ciao ciao.